Mwana tika na Tanzanie. Nga bota mwana na Tanzanie te. Nga naza mutu abotaka. Bato babotaka tende bakosaka batu. Na botaka mwana moko na Bakongo avana koma PD. Na botaka mwana moko na Kikwiti kuna avana koma PD. Po toyoki na lisolo toyoki keno jazz atika mwana moko na Boma kuna ava koma PD. Da bango bakosa kaka na botaka avana kota na vio. Bon, Pacho, omoninga na kozo atante na ya osala émission. Ya ko répondre ba mabata netifiwa na utotanga libata moko tout ça yebi eloko moko te eloko asala yebi te. Bon, na yebi te poto yango toyoka na sango keno bakendaka poto kotanga kozwa mayele pona koya ko servir mboka na yo. Mais na yebi te soki eza na école moko ebotami na France kuna batangisaka batu soko longoli elamba mama likolo tolo ane loko ane ko dessiner kombo nango boy soko longoli susu pantalon longoli sous vêtement mama kombo ya loko kombo nango boy parce que yena kati ya émission donc ayoki atama wate ki azana famille azo prononcer ba bêtise moko boy oyo nga na vie na nga na kotika la prononcer ngote. Alors conseil nous passe la Karine ninga zo ba fali on sala ba live a comment attacher des presse ou bien aux alaka kama na ngombe koya pa fali kulo nini ozopa ko mata pembe na fali azana kulo moko ya koma pembe na fali te saka lobi ki yo aventurer bazo milieu noalé au fadi donye mutango kangisa yo au fandi benye aux aventurer mutango azo benga nga aventurer tika la futa la tanda ku ya $20 te na vie depuis abota toza famille ya ndako ya kenda représenter kuna kenda kuna ye toza famille to kenda tela ba miko bana bandal yesolo. Oh, mais même à venir à la foot la place mosaka la tsabi non ndako ke yaiti nansela maiti siko nga na fa na zo parler koteni mimosa kasi pembeni ya mosakati jaza komi ko baby sana mabala ya bana basi ya bato ifo babala yo mwa mobalo koma mbanda bana ya bana basi tu ko fait que jaza ka vula na za bassin bongo yo ebi yango te Pacho yo shu olala chez jaza ebi makambo salo na butu ya oza apongiti masolo betaka se kokosaka biso siko journaliste nini afongola o sente ke olalaka cheye eleki okuti ba sente to afongole engaye bana poto bana mikili hotel ya solo ezali kaka se moko na Kinshasa Hotel Pacific Hotel. Ezali na balabala ya kitoko Kabamba Wangata précisément na avenue Luvungi numéro 146 na commune ya Kisasa. Kolala pe kolamuka ezali kitoko malile ezali kitoko ba chambre pe confort ba appartement ezali propre ndeti kaka ozala mikili. Kuna kolia cuisine africaine, cuisine européenne. Tunanga nini wifi eza ofele, ordinateur eza ofele, voiture pe ya déplacement ezali. Kozanga te oleka kuna, soki oleki kuna ozala jamais déçu. Ba na poto ba na mikili, ba homme d'affaires, ba femme d'affaires. Place ezaka moko na Hotel Pacific Hotel. Kuna la classe est la différence. Et yo. Bonjour chez vous, chers internautes. Vous êtes très nombreux à travers cette émission Banca Télévision. Vous continuez toujours à s'abonner massivement à notre chaîne Banca Télévision. Merci à notre partenaire officiel, le sponsor Taxis Bukasa, Hôtel Pacific Hotel de la commune de Kisasa, et sans plus tarder, Pape Théo, la patoche Todor Mukendi et Clara de Bruxelles qui nous suivent et Mama Cheda Ntamboué. Merci à Zenga Samaton Bibende en direct de France, Tobo Saniote et Kanyora Damien, Azona Napebiso.
et Kelly Charleston et Mister Versace Prince Yaouil. Alors on reçoit pour vous Ken Piana, l'homme fort plus que fort dans Internet, ou quand même les autres cartonnés, ou c'est toujours Makambu, tout l'année qui vient à travers dans le monde, Sero et Abisso, Mida, à ce que ça la vidéo, à Fingi Makambu et à Salité. Alors la déontologie éthique. Et en tant que professionnel, tu as des bêtises et continuer dans le métier de l'habitude, tu as un batik, tu as au temple de Makolo. Il faut que ça soit fort, il y a que rendre Moussa dans l'habitude et ça la paix à bonne forme. On va parler un peu sur des actualités musicales, affaires il y a Côte d'Ivoire, affaires il y a tournée, il y a trio du monde, Kofi Olomide, Fali Poupa King et Macintosh Monseigneur, Dio d'Enfer. Rotana Hotel, on a vu Abedachou, le patron Bogos, il a arrêté le temps. On a vu Jésus de Nyan, se fait rigola. On a vu Héritier, on a vu Mpiana Jibé, Chituka, Mokonzaba Wenge, l'anniversaire à Wata, et Pessi Moubangue na Pitopale, Yango Toluki, l'homme de Pitopale, Ken Piana, ou à Clercy, Bisopé, peut-être Pessi, beaucoup de félicitations à bébé Nabiso Yassika, ou Pessi na Kombo, à Suleiman, Soule Kauka, à Zundoyi, ou Pessi Bez, na niveau, il y a pote. Merci à Angèle Makizembe, merci à Rifa Kisombe, merci à Vekwami na Londres. Alors Ken Piana, bon après-midi. Ouais, bonjour, premièrement, bonnet tout ya banka. Na pesi na mbote makasi na mama CDJ mampata mama pasteur mbote mingi na prophète Emmanuel Dodi prophète Moïse na Londres en tout cas basali nzambe nyoso na pesi bango mbote sans oublier yo moko patue refina banka télévision mobimba. Alors quel pela aujourd'hui autobota bébé na biso asika comme on a Suleiman sous le Kauka na habité bébé Nabiso ninga aza ange ya sika côté na monde et belé ba ganga kama belé ba lobaka aucun aza irresponsable le to monique bana bazo kende bana bazo botama rôle baboni ba ko benga mutu irresponsable par rapport à bana nga ba ko benga nga irresponsable te nga ko bota na bandi lelo te po moi na nga liboso ko kisi 10 ans et ça normal et ça logique et ça peut normal. Ça normal, tout est normal. Mais ce qui est bébé à Sikaye, moi, dans mon bal, tu peux essayer comme sous les cas où que ça reconnaissance, au moins sous les bola mounaye, et betarangonga, vraiment ma casse na vinanga, asala ebele na vinanga, asa garçon moko pembe, oyo na ye bakandenga remercier te. Moninga moi nanga, yami balé na pesa kombo ya Philo Lusamba, za moi si ya PDG Cardozo Mwamba. PDG Cardozo Mwamba za mutapembe anati mundele. Donc batu ya pembe makasi en tout cas ba sepela nanga makasi ba eda nga pena makasi. Nati sule kauka eda nga vraiment makasi donc nazala reconnaissant. Ya kozong c'est la vraiment zate tika to pesa ta mwana ndoi mwana na pa bota bana pesa bango su kombo sule bana wana lisusu bakobota bana o santi pena ke kombo sule et ko vivre ta pendant 200 ans na mokilo. Bo mwana tika na Tanzanie. Nga bota mwana na Tanzanie te nga naza muto abotaka bato babotaka tende bakosaka batu na botaka mwana moko na Bakongo avana ko mapede na botaka mwana moko na Kikwiti kuna avana ko mapede po toyoki na lisolo toyoki keno jazz atika mwana moko na boma kuna ava ko mapede da bango bakosa kaka na botaka avana kota na vie donc eza mwa pasi menga pena o sentir ke nazo bota bana pe bazomonana ti lelo nazo continuer ko bota. Alors bana poto ba otala pe biso face au monde entier bazo na biso ebele pour tout na mitizo ya koningana et le koningizoli entre yo Mida la Taylor. Est-ce que Mida est un journaliste ou bien azali asara maboke ou bien fanara na poto? Bon pacho moninga na ko zo attente na ya sala émission. Ya ko répondre ba mabata net fiwa na utotanga libata moko tout ça yebi eloko moko te eloko asala yebi te. Bon na yebi te poto ngo to yoka na sango keno bagenda ka poto kotanga kozwa mayele pona ko ya ko servir mboka na yo. Mais na yebi te soki eza na école moko ebotami na France kuna batangisaka batu soko longoli elamba mama likolo tolo ane loko ane ko dessiner kombo nango boy soko longoli susu pantalon longoli sous vêtement mama kombo ya loko kombo nango boy parce que ye na kati ya émission donc ayoki ata mawate ki aza na famille azo prononcer ba bêtise moko boy oyo nga na vie na nga na kotika la prononcer ngo te siko muta bongo muta zolo ba insanité ya bongo
ngana ya sikoyo tosala na ye neti affrontement ana niveau na nga te aza eloko te aza fima bweka micro na caméra soit ye alobi na ye e bandi ndenge yo salaki ye mabe ou bien yo zaki na ye problème na ye msuzu yo ben alingaki yo boyi bende bon il faut tout na ye po na mona série na gendaki Afrique du Sud film azala komela nga trop apesaka identité te abino nde za boye na besoin to sangisa bana tout ça bon na boyaka na nga proposition na ebite peut-être kozala ye na boyaka na nga proposition na film oyo atindelanga $1000 na za na Afrique du Sud asenganga biloko wana na boya peut-être akangelanga kanda na ebite soki eza ye vraiment na ba preuve te mais côté la tola to la muki dikubo e bouffe Djoubek a sali émission na ye afingi mutute asali analyse na ye to monika film ko abimi banda ko contredire analyse a Djoubek alobeli yote alobeli site na yote eloko moko te n'impolitesse oza nango makambo ofinga ba parents na yo ofinga ba papa leki no ba oncle na yo obando yo afinga ngo so batu na internet eza mawa trop soko za na sale manière oza na sale comportement finga na famille na bino ngana na tante ya yo finga mama ya mida na internet mère na bangwa za neti mama na nga selon éducation ngana kozwa quand même ba son on a peut ça peut-être téléphone parce que tolinto parce que zali banka réseau loba tous on a besoin bateau bazo diriger ba musicien na biso bateau bazo soutenir ba musicien il faut pas avoir exemplaire parce que nous sommes là nous comme les éducateurs des masses tous moi temps okene ba chic tous moi temps ya kotanga musala oyo to souffrir tout betima makolo na musala oyo beto comme to beaucoup to boti bana na musala oyo to ko linga te ba be to musala na bateau bazo défendre ba musicien mais bazo okene ba musicien ngo na ndenge ya loyenge mais to ko senga na bandeko ba otala pe biso to zo na no vidéo yango tout titre na bakomi Ken Piana libolo ya mama na yo oyoki yoka abano magena no le king ke banana maman libola maman na zonge bêtise Ken Piana libola maman na yo o comprendre Ken Piana libola maman na yo libola maman na zaki bota bana bizenge bota ya no Angel Muswahili makizembe libolo no ya Angel makizembe yo Ken libola maman na yo comprendre libola ngana ofinga mutu musute na ofinga ka ngana ofinga Rafati te na ofinga ka yo pa ya za diamber ye na obokole du début jusqu'à la fin comprendre na obokole pena fini mobimba Ken Piana libola maman na yo bimisa bana bizengi e bimisa Angel makizembe kizengi akoma ndumba ya poto suba na babar yano alata bakale so pamba tambo na bakale so na basutia pamba yano aza kizengi yo moko Ken Piana kizengi mama na bota yano ya mobala telengana kawana yana atelengana na bagambela zandu victoire mutaliboma libola mama no temeza aka mbika ngwe bimisa bayana okizenge bimisa yo mo kizenge Ken libola mama no libola tata na yo Arafati libola mama na o libola tata na yo o comprend ba mabolo na bino fimbu mobimba ba mabola ba mama na bino o comprend yo kutaka Arafati ngana osimbo te po yo za na nkele yo za mwana musala woni yo atoza na poto ngana ozo mwa musala te po asalito obebisela ba kiti do obebisa ndaku na wana salite to s'arrêter dans voilà alors Ken Piana eloko no loba na asali vidéo mais tout le monde photo na été roloba ni na ba insalité comme citation à la haine et comme diffamation, ils ont mérité 10 ans de prison. Ouais, Pacho, ngana wasenga na ye a continuer à salata sa émission pour ça ezandenge na ye a kolabongo manière de vivre na ye ngwana asa la ngwata sa émission total à ce qu'on a sa émission na azo gagner lango combien de vies ba émission parce que a débordé dimension dimension par parents et ça diffamation ils ont 10 ans de prison ferme sans avec amende. Bon, totala kaka, tokutana ngana na France, tokende pena devant mibeko pena ya ba français, to samba na na nupo, a prononcer kombo ya mutu oyo eza na identité, tokende samba na nga pena nazo sala effort, visa France soke bimi awa, to na okendo lexa moi 2 semaines, to samba na nanu.
ndenge mingi nyema ki yo yozokende tokende kosamba na ye nanu mpo nga na okende ya bamige nyema te mige nyema napesi ye bambote na soir déjà ozala na France aza na Portugal donc napesi ye bambote babon séjour na poto me nga na okende nasamba dossier oyo pena ifo nakotisa yango na justice. Bon, alors Ken Piana, Angèle Makizembe aza responsable aza la bandako na ye aza na bana na ye aza na foyer na ye aza na makambo ya kosala yano koko afat aza responsable awa na Congo aza na bandako na ye mais ba no dénigrer mama oyo yo na bandeko oyo yo Ken Piana eza pona nini elongwe musala ya biso to tangelo ba chik to souffrir et comme na bato baza ba je vais dire quoi bato ba yebi métier te ba komi ko finga biso même ba parents yo ko ba bon non akozwa éducation akoteyama donc akoteyama pena akoteyama comme bino bokoma ofinga bobatama na nsima bakoma balider yo pena okokosalela maison mère promotion tozwi pena fali boye yo okokosalela fali promotion. Ah, est-ce que fali olinga mutu ya aokrache bamo ya bêtise boye utika otanga akombo afali na babêtise na bino ere bofinga batu kombo ya wera botiango musika yo somona depuis nga na banda internet esi na finga mama ya mutu esi na finga pena mama ya mutu ubie para mutu kenga na finga ye na micro bobimisa ta image wana nga atikala ofinga para mutu te donc nga na osenga na ye akontinue asala sa émission comme ya bulaka poto eza pasi po ya kendango na nzela Turquie akatisi Grèce akoti France yana ya makolo ke bato bazwaka visa awa na Kinshasa aketi France bazali ke bato bazwaka visa Kinshasa France bazali okutana na délégation ya famille oyo fingi il faut osamba nanu batu na yo na sur papier mama wana ofingi asala yo nini problème nini ozala ngona famille wana bana monde ti bozola na biso télévision to sala photo sala quand même exemplaire tout ça quand même pas grand monsieur parce que nous sommes des responsables mais Ken Piana conclusion no gozala nini na mafinga oto koyoka non ngaza conclusion mo te ngana wasenga ye ya continuer so ya za vraiment moi si a continuer ponga na ta ya ofinga ete na ta ya ofinga mama bote ete mama bote ya za mama na nga na ta ofinga bana na ete bana e baza bana nga donc nga na ta kutu ya répondre na mafinga te soki amema nga na ba angle mususu dal nga na sosola epe na makasi mais comme angle ke na ngweza angle poto pacho no zinda na mai ya poto ya zindite Angèle Msoeli a décidé ni non ye o ya luki akomona amona suite na alors pour tes autres la biso Ken Piana bonne santé à Handicap la merveille bah fallait aza bien aza très bien ba tourner zo continuer kaka na minute o ba beta na village moko na Braza mboko nini ba beta kuna donc ba tourner zo continuer ba contrat zo continuer makambo belé zo continuer mais Bercy 2020 na février yango nde suka na événement alors Bercy 2020 voilà yango événement ko fi le midi on beta pe na salle mon à Paris mais toujours on a sur l'actualité trio d'enfer Bill Fali Mopao et Missy Mokili pour tout le monde bakitaki na matanga Arafat ko faça les vidéos na Davido babazo welisa pour na yo lobani ah welisa ndeni soki Davido ya Kinshasa aza ba artiste mi baleo ya yebaka o alukaka pe ba mona nezaka Fali na Koffi Olomide aza légende Koffi Olomide to me maka kombone na ba bêtise te ba Koffi ba wera baza ba légende. Combien de fois Davido ya Kinshasa to mona ye ayota la vienne Koffi na Moflegi combien de fois Koffi na Afrique aza kombo ya mukete Koffi aza kombo ya monene ba Koffi baza parmi ba baoba baza ba Koffi ba Manudi Bangu ba Yosundu baza ba tumo boye ba Alpha Blondy baza ba tumo boye tozotanga ba kombo na bango totanga yango avec beaucoup de respect Koffi awelisa apesa mwana o abotami lelo na lobby mbote Davido nde akowelisa koya pesa Koffi mbote po Koffi aza légende ba Koffi baza bato ba pesi ba leki posa ya kosala musique Koffi ateka ba album Afrique mobimba Koffi asala ba succès azo sala ba tournée Afrique ba tournée américain ba tournée européen
Wa Davido abandi na musique te. Pacho totika ko bongola ka mai. Totika mai ezala mai, totika vino ezala vino. Le lot Karine Mokonzi Tolandi à reconnaître force ya Fali. Alors bien ça la promotion, la page n'a annoncé Manike Gloire Olangi bolonga déjà na nzela ya Fali parce qu'il y a Zoya, Azoya pesa makambo. Est-ce que vous confirmez que vous n'avez pas bino? Mais biso to confirmer te mais ya lobby Fali aza numéro 1. Malgré bango baboya par ignorance. Yo moko pe pa choye biango ke Fali aza numéro 1. Même nengo to sa no émission bi ke na minute Fali aza numéro 1. Malgré na ba micro na bino boboya koloba kaka koloba. Oh boboya kaka koloba na ezanti bo kashaka vérité. Tandis que musala na biso e permettre biso to za batu ya vérité. Ngaso mto sali malamu na boboya te. Na koloba. Bongo c'est moi qui pose des questions. Yango na lobby boy, so to bito sala classement na nenga logique. Na minute Fali aza numéro 1. Ce qui a lobby bongo. A lobby o tu ba lobaka na bakosaka batu mais bakosaka conscience te. De côté wana na encourager parce que envoyer o bomba na mutema c'est tout. Alors conseil nous représente la Karine. Ninga vous pas Fali on ça ba live. A comment attacher des presse ou bien aux alaka kama na ngombe. Koya pa Fali kulo nini ozopa ko mata pembe na Fali. Azana kulo moko ya koma pembe na Fali te zande ya lobby ke no ba makambu oh ya zalaki kofinga Fali, kofinga Wera, kofinga Jibe, kofinga Kofi Olomide, kofinga Fabregas, ezalaki na batu mibale bazalaki ko manipuler akenda kofinga. Yemoko alobi atiki ne barando, soki azana rando na mutu, ezala rando na yemoko. Alors ça la sous rando ya mutu te. C'est ça le problème. Neti ngane na boye, na fandi na ngaboye, na bando finga ba leader neti ba papa chéri, ba Weranson, ba leader o basala makambu ya danger. Tout le monde a papa chéri, batambusa ba bateau, ke bateau etamboli na mokili, batu ba ke plein aéroport ko yambaji ben piana. Tout le monde a président Werana pena batambusa ba cheval. Abeta na esplanade ya palais du peuple pena 3 cheval pena ke nango santé pena ke mokili bouger. Ba viana batondisa ba stade. Batondisa ba Bercy, batondisa ba Zénith, batondisa ba Olympia. Ba viana so ba mopa ba sala ba événement danger. Après, moko boy na baji na biso. Ofanda bozo boy ya pe mso ba wana neti ba Kofi, ba Wera, ba Jibe mpiana. Mais non, ngana koza na guerre soit na Mosaka, mais la qui cité que ngana guerre na Mosaka il faut na manquer papa chéri. Papa chéri aza vie oh il faut te payer ça honneur. Mosaka lobi ki yo aventurer, bazo milieu noalé au fadi donye, mutango kangisa yo au fandi benye. Aux aventuriers. Mutuanga azobenga nga aventurier tika la foute la tanda ku ya $20 te na vie depuis abota. Toza famille ya ndako ya kenda représenter kuna kenda kuna ye toza famille to kenda tela ba miko bana bandal. Oh mais même aveninga na foute la place Mosaka alaxa bino ndako ke ya it. Nansela maiti. Nansela maiti. Siko nga na fa na zo parler koteni. Mimosa. Kasi pembeni ya Mosaka ti. Yabizanda kuna ye asa denda ku papa totikako facture ya courant ya mai ba wala accession babi omone facture yaka na kombo tel to moni ata kombo moko te ya Mosaka mo bweza na kati kuna yabaza patron za banda ku bieza ba 14 ya courant ya ndaku wana na ya mai yaka na kombo ya mwana mwasi moko boye ya poto totika ba distraction ko tungola ke Mosaka za na travailler. Non, Mosaka za travailleur moko impoli. Ba vrai travailleur eza ba Roger Ngandu. Roger Ngandu jamais mutafinga papa chéri pona Roger Ngandu. Roger Ngandu aza mutu moko apesa ka ba valeur ya BCBG. Abi bak ne mo écouter 3 7 ça. Aro solo garantie ndako. Yemo kona na ko somba saki alo sote atia na ndako. Na kwa Mosaka to ye 1000 faut mona jamais pour moko bo atambola po biloko akolia na kati ezate. So bagi bag ezo coûter so ba $300 saki alo $20 oko ko somba te sco bag. Yo zuga ba kusia ba kiti mo bo kutika dozo momba bwa kiti osengi patron na tia na ndako ba pesi yo. Okuti mayoka ba bwa kiti mo bo sengi otie. Yo mona kate salon Mosaka za na ba kiti ka ya changer couleur. Koto mona kiti ande mususu koto na kwa kuna kiti ande mususu. Koto mona kiti est-ce que ndako ya mutu normal vameza la bongo. Changer couleur ya ba kiti est-ce que ça le maka? Ado besoin ko devant babag tout dola ta babag à épaule le rôle babag ya ta babag cher. Mosaka soki apesi nga devoir ata ya eloko moko
na okamwa po mosaka cheye depuis akoli abokola pa même niaou osomona basoso to bokolaka oke obwakela soso boy ata mwangu ba chaque tongo atikala uzwa même pas charge ya soso ou États-Unis ligo na gaz na habité États-Unis au mouvement et voyager sala ba tourner ndenge na ndenge yo comme le Irlandais leader papa chéri na kokisi 58 ans vieux soki na kufi lelo histoire na ngai esuka nde nini baloba mosaka na ebela makambo na sala ho vraiment natikala mona ta poto te vieux kolela eleki telaka ba mema mosaka voyage moi mouvement za na voyage te me ba habité tolongola ka papa soni po père oyo alekinga leader na âge batu ba tala na mema ba jeune mais papa on a déjà ko mema e tikana mema ta père oyo po na nenga logique papa chéri soki mosaka sengi eloko ayoka Sonia atalaka papa na ngai azosenga boy tikana certifier papa na ngai ozo comprendre tikana certifier papa na ngai po alongola nga souci ya papa botanga papa o nenga nde na mona na BCBG ça veut dire mosaka za responsable na bana azana mwasa na poto ana bandaku ana dendaku ana kara danger a vivra bien a parler les classes ça ba lui 14 à TV à $5,000 yo somona mwana nga moko vraiment leki na internet azo ba papa na biso vraiment ata chambre na pamba na tikala okota te ata lipa na ya pamba na tikala ko liate depuis na botama sala émission na blana zalani mwana el bosoko asarani comment ça la musique mikolo amipesi kombo blana ipopata alobi papa dondo akaka nga na kotsa mutu boy na BCBG nga na kotsa mutu boy na BCBG me nga moko mwana na ye kotianga ka bakali ndenga tiaka nga bakali nalala kanzala akomi otianga ti bakali nazwa pe musala te alala nzala ndeni mosaka beza boss aza baki mo 350 aza TV 5,000 ala wakiti ya 14,000 ala mutu ka cher a vivra bien pachonga azo ebisa yo mutu ava bando somba babagi il faut bokola nanu ata soso apamba soit ngungi bangungi mo batambola na ndako ajwana bomona bangungi mo bavimba bata na vitamine pacho ndako atapuko atambola te ngungi kutakota kate amwa ndako na benda makila nani bat muta santé malonga zate na ndako poto zota la biso tongo ke na suka na yo ken pela ozali vite fait ali bombe Hiroshima bato batala biso merci à David Selengi balobi le poumon de la RDC à bientôt pour monter la stade pour makambo ezaroya merci beaucoup à les banquiers, Daniel Kanyora, Clara de Bruxelles, Zala posé, pour la tour Libanga, aux Libanga quoi. Yasmine Mianda, la grande dame, notamment Alex Mwindi à Londres, Gisèle Chiboua, la carte qui gagne, des fois, Yoyebi, à London. Alors, Ken Piana, aujourd'hui, Jessica Voul Napoto, Alba comme international, Bissou Dozaba local, Yolobani. Bon, ce qui peut être comme ça, international. Ce qui peut être pena mutakoma international mutunete jazz wana penanga na okende na ngai support wana te wana pena na tiki na lapi na okende poto te po mutunete jazz ako pacho botika po benga bato msube international ko mutu mwa boye ba benge chaque soir papa ezandenge nini na posa na bwa kama etoninga na mukongo zande nini bapesa nga condition il faut na bimara na bino donc jaza komi ko bebisa na mabala ya bana basi bato il faut babala yo mwa mobala koma mbanda bana ya bana basi tu dis qu'on veut que Jessica Voula na za bassin bongo yo ebi ango te pacho yo jour olala chez jazz ebi makambo salo na butu e oza pongiti masolo betaka se kokosa biso siko journaliste ni na afongola o senti que on la cheye releki okuti ba sente to afungolo ski angoneti na kamera eza yo eza matika songo na fongole sente kasi kendo tu na matiti journaliste nino bete makofi na 2 heures da amakasi soko ye asa préparer lo ba whisky ba petite carte da font lango prêtre moko azoya tozala calme akoya soki ya releki to faza me ya ka ba 2 heures OK azolangu sa pozo moral na ondenga asaka no na vula mosana za bassin te mosaka mwana mobali jazz penande mosaka koteana na kotele mosaka za mobali
Baba c'est ça makambo ba jazz. À la base. Ya makasi. Alors, l'angle de la mission a bougé. Merci à Venabiso, Papi Kelly. Merci à Rifa Kisombe. Merci avec Kwamina London. Emilie Nzemba, motema ya maman, tous pepele yambetolo. Mère Antoine Touf, motema maître Zéfi. On t'a la Vebiso, on a payé un beau tébélé. Kelly Charleston, Royaume. Alors, Ken Pena, aux autres Mikili, bon voyage. Pedro Tico Kalaming, tous les vol. Alors, mbote na ndeko ba la Vebiso. Non, ngana kende Mikili na mtende ngozo annoncer wana ngana préparer na ba dossier moko grave fona kende. Na samba na on a bateau ba lukela nga ba problème. Aux autres Mikili déjà parce que sous le cas où a déjà signé chèque déjà. Non. En tout cas, on appelle Simbote na prince Yaweli Mister avec ça, c'est Pauline Lumumba. RDC Monde, c'est Pauline Lumumba RDC Monde. En tout cas, on appelle sur ba Mbote Belé, on appelle Simbote na batutu vraiment. Oh, bozu occasion ya kolanda biso fe na Gauthier mascotte. Adel Djogo bagou danger Adel Djogo prince Yaweli Mister Versailles, Shadrach, Masalanga Shadrach, yo yebi balobi musique no toujours likolo. Donc il n'appelle Simbote ya trop na Masa na so moko ba singa bala ki awa soki nani Mumbaya Bali. Mais batumso ba ça la polémique quand il y a une femme. En tout cas même Mumbaya à Bali. Ezala ya mi balé ya mi satu Jolicia bambote na yo pe yango wana. Donc ma de boaka manda. Donc merci na yo pacho, merci vraiment na ba abonné tout ya Baka Télévision. Merci beaucoup à Bédachou, le patron Bogos. Et sans plus tarder, je salue son excellence. Babi, la ville est calme. Avec vous, la vie vraiment est calme. Hein? Balobi, ma gloire Kabemba. Merci Nayo. Moi, ça solo. La bossanité, Balobi, très fort, plus que fort. Troussé Cardozo. Cardozo m'a manqué dans à Bruxelles. Tina Cardozo. Bambote Nabino. Donc, on est toujours ensemble. Mathieu Madjam, Élisée Madiam, Nadine Ekila, Nadine Chingila. Nasibo Kanga, Mama Sheda Ntambwe, Yokolo Bafer, Bambote na yo, top modèle, Tabu Fatou, Kinshasa Ningana Kizaye, Ningana Ki, Bambote na yo, donc on est toujours ensemble. Na pesi Mbote na Mbouyi, Mama Rifa Mbouyi, na pesi Mama Wiva na France Mbouyi, na pesi Mbote, Mama Rifa Talabana na Londres. Bino tout donc, vous s'abonnez ma casse na banka, vous partagez l'émission. Merci beaucoup et à très bientôt. engaye bana poto bana mikili hotel ya solo ezali kaka se moko na Kinshasa, Hotel Pacific Hotel. Ezali na balabala ya kitoko Kabamba Wangata, précisément na avenue Luvungi numéro 146 na commune ya Kinshasa. Kolala pe kolamuka ezali kitoko, malile ezali kitoko, ba chambre pe confort, ba appartement ezali propre ndeti kaka ozala mikili. Kuna kolia cuisine africaine, cuisine européenne. Tunanga nini, wifi eza ofele, ordinateur eza ofele, voiture pe ya déplacement ezali. Kozanga te oleka kuna, soki oleki kuna okozala jamais déçu. Ba na poto bana mikili, ba homme d'affaires, ba femme d'affaires. Place ezaka moko na Hotel Pacific Hotel. Kuna, la classe est la différence. Et